Mbote bandeko, ezanga bino mama mami amato. Toye na chaîne abiso oya YouTube sur makambo ya santé na spiritualité. Lelo tokolobela o etali spiritualité. Bat bazolo bake o mama mami yo kolobela spiritualité, est-ce que yo okomi pasteur te bandeko nanga. Na komi pasteur te na za moteite, mais toza kolobela spiritualité o ezali ya spiritualité o ezali ya universelle. Na thème o ya spiritualité, na makambo ya spiritualité, to reparler sur mbonda. Toza kolobela mbonda pona nini parce que soki tozongi na bamboka na biso, tokomona que bakoko na biso, ba ancêtre na biso, baza kosela mingi ba son na ba vibration. Mingi ezalaka ba son na ba vibration. Okomona soki baza na likambu soki ekosalama, soki il faut bakende kotala roi, ba mesanaka na ba son wana que soki bayoki somoko boye bayebi que il faut kokende kotala mokonzi. Soki somoko boye betami donc bayebi que non eza célébration moko boye zo salama. Donc ba mesaka na bason na ba vibration na bango oye banda ko kamba bango na tango ya bakoko na biso. Sikoyo ezaka na ba instrument belé bazaka ko utiliser. Mais biso to ko se focaliser kaka na mbonda lelo, to ko parler sur bénéfice oya mbonda pour na monde physique na monde spirituel. Na monde physique mbonda e banda ko sala de na sabna mbonda na biso o to yaki na lelo. Mbonda na biso yango yo o to kobeta plus tard. Mais si ko to so continuer na ko expliquer. Na monde physique mbonda soki ba chelu yango okobina ndenge to lobela ki makambo ya santé, mais lelo to na kata domaine spirituel obini esungi na santé na yo physique, osali ba exercice ndenge to sala ki wana esali suyo pona physiquement. En même temps pe mbonda na ndenge o ya spirituel eza instrument moko vraiment important o to kite ko zangisa pona spiritualité, parce que mbonda ndenge eza wana soko za ko betango eza ko pesa yo équilibre, hein? Eza ko synchroniser conscience na yo na conscience inconsciente na yo. Et ko permettre aux na concentration moko makasi. Et ko sa iso na concentration wana et ko permettre yo pona okoka ko sala losambo na yo. Lelo to na mbonda oyo. Avant to beta mbonda, toza na lisolo moko oyo to lingi to kabola. Supposons que batu baza na mboka moko boye. Na mboka wana batu ba mesana ba sona bango oyo babetaka. Ba mesana ke soki son oyo ebeti vibration wana esalami ezali kambwende zo salama. Alors batu wana kata mboka wana na kata village wana nanu ba mona voiture te, ba yoka pe mongongo oyo voiture te ou bien camion. Jour moko ba vandi camion eyena kata mboka na bango. Bayoki vibration moko boye oya camion eza koya. Bayoki ba son ya camion eza koya. Mais bayebi te eza camion. Siko vibration wana siko tango eza koya. Son wana tango ezoya. Bakoza na deux options. Soit babatami, bayebi ke likambo nanu toyoka te, son oyo tomesa nango te to batama nanu tokende kotuna mokonzi na biso avant to s'exposer nango, soit bakotinda ba guerrier na bango balobi ke non bozwa bibundeli bokende kotala soki son wana na vibration wana oyo tomesa nango te soki euti wapi. Topesi exemple wana pona ko faire comprendre batu ke na mokila molimo ya bakoko na biso na monde spirituel zape à peu près ndenge wana tolobi te ke za la même chose, mais tolobi ke zali à peu près ndenge wana bango ba mesalaka na ba son oyo bazalaka nango. Alors soki tolingi tozala na communication, soki tolingi tozala vraiment na bomoko na bakoko na biso, eloko oyo ifo kosala eza koluka ba son na ba vibration oyo bango bazalaka kosalela, comme ça tokoyeba kozala na contact na bango facilement, tokozala na facilité ya kozala na contact na monde spirituel. Exemple ya mosusu oyo toza nango, supposons que oza na radio ndenge eza wana biso tuto yebi ke radio mutu moko te amona keloko esama na kata radio, mais na kata radio ezaka na ba fréquence nango oyo ezalaka. Soki toza na poso yoka FM olekisi boye eke na fréquence wana, soko oza na poso ozwa chaîne boye
olekisi eke na chaîne wana na monde spirituel tolobi te eza ndenge wana mais ekoki kozala pe ndenge wana que eza na fréquence moko boye oyo il faut kolanda soki monde spirituel etambolaka na bason etambolaka na vibration etambolaka na fréquence soki toza kosalela fréquence oyo bakoko na biso bazali kosalela bason oyo bango bazali kosalela vibration oyo bango bazali kosalela ekopermettre biso tozala na bomoko na bango ekopermettre biso que bayoka biso basalisa biso basunga biso na mokili oyo ya mosuni bango baza na monde spirituel wana baza na facilité na possibilité ya komona biso na bango kuna place bazali biso musala biso oyo il faut tosala sikoyo soki toza na besoin ya kozala na contact na bango il faut ko utiliser son vibration na fréquence oyo bango bazali ko utiliser na mokili oyo ya se comme ça nde tokozala à mesure ya kozala na contact na bango et puis pe kosala osambo na biso malamu anyway sikoyo tokokende na mbonda toyekolaki mwa son moko boye na fréquence na vibration moko boye oyo tokoluka tomeka kobeta comme ça esunga biso tolobi te ke yango nde eza son vibration oyo ezali ya bato nyonso ya kolanda mais ezali mwa exemple soki moto aza na mposa aforme aye pe son vibration you know pourquoi pas. Bandeko pona patience na bino pona kolanda biso